RCC candidat azaka ka moko mot d'ordre ezaka ka moko bangonyo sotu balobi bako vote pona mwana mboka Alexis Ntambwe Mamba oyo a pesa ki bongo candidature na ye kuna na présidence ya Sénat kasi mokolo ya lelo lokola ezala ki bongo début ya campagne kuna na Sénat ezala ki putulo e matamakala matika na se po ba militant ba ki ko accompagner ba candidat na bango ebele na kati wana nde tomona ki forte présence ya bandeko ya PPRD oyo pe bayaki ko respecter mot d'ordre oyo pesamaki tomona ki bongo mwana mboka Pierre Kasenge dia mutumbe oyo azali cadre ya PPRD ye pe ayaki sur place kasi bolanda lolenge kani apesaki makanisi na ye na micro ya magazine d'actualité RDC wa basango azali DG ya ISTA on azali plus en tant que président comité directeur ya dynamique pour dynamique pour le développement, l'émergence, le développement et l'émergence du Grand Kivu. On a gagné pour le Sénat. Au moment du Sénat, ils allaient institution moko ya bato, oyo bazali stable, oyo bazali basage. Au moment du Sénat, la biso tisiko ils allaient qui diriger na mutamutu kengo adondo. Loko la mutamutu kengo adondo azokenda, il faut pas le caper mutumoro ya kilo. Pas mutu a bazar déstabilisé te. Mutu moko ya kilo, o ya koki, o a une expérience, o a zali pe loko la ndako nzambe na katikati ya village. Na moni ke mbuta mutu Alexis Ntambwe Mamba a zali pe ndako ki na isika wana. Mutu ya koki kolanda ye, sima na ye, e zali mutu loko la professeur Evariste Boshab. Oyo boyebie malamu, aza constitutionnaliste munene. Bako sala musana kitoko na ba membre mususu bazali wana. Ba sanction wana oyo bozo ka wana eza nini? Botal malabo mon Afrique par exemple. Baza bato mingi ba boma bato bazana makila. Ba konzu mingi Afrique ba boma bato ba kendaka na poto ba yamba kabango malamu. Wana nini? Soko moni bato ya libanda ya poto. Ba ti bande ko na bino na liste boye ba keza raison pour ba makambo wana te. Eza baza ba raison mususu. Omoni yango biso ngai po na ngai soki ezali ba africain ba condamné africain oui ba européen ba condamné kapona ba intérêt bango mususu yango wana ba sanction wana tozwa kango en considération te biso nde tozali soki problème ezali ya kofunda ba to na biso biso to kofunda bongo biso awa na Afrique toza bazoba bango ka ba funda ba to na biso ba sanction to kipango te baza ba raison mususu bala nanu nani Sarkozy. Sarkozy va payer 50 millions d'euros à comme président, à y a bomi président africain à déstabiliser l'Afrique. Pourquoi bazo ko paye ça Sarkozy ba sanctionner. Donc ba ko paye ça Sarkozy ndenga la kondima bango. Ba biloko na ezali ko distraire biso. Ko yebi sa ba sénateur bo kanisa ndenge kengo adondo a dirijaki. So bo tuni ba sénateur bazaki liboso plus de 95% bazalaki concepte la façon à Kengo Adondo. Ntambwe Mamba, Alexis Ntambwe Mamba a co-dirigé le col à Kengo Adondo. D'ailleurs, aza peine soutien à Kengo Adondo. Yenda zali peza moto yo a kokia kambasena malamu. Mwana mboka Pierre Kasenge dia ayaki bongo ko soutenir candidat na bango oyo ezali bongo mwana mboka Alexis Ntambwe Mamba alobi il faut ko voter mutu oyo aza na experience.